Awa bandeko balingami, merci na bino mingi esika bozali mpo na kolanda film oyo kitoko. Et toujours boyebi toza na kati ya Glive, God's Love International Venture. Et voilà mpo na plaisir na yo Glive azosala boye ba film eza kobima ya kitoko ya elengi mpo na plaisir na yo. Ah, na bandimbola tozolanda toujours avec Didier Parfait. Et voilà film na biso tobandi bongo première saison première partie film na biso Awele. Awele mwana na mpate. Awele mwasi oyo abetisi mboka mobimba mabaku. Et voilà bonne évasion, bonne distraction. Esika wapi bozwami, esika bozolanda film na biso Awele. Et bien sûr Awele kombo ya moto toko découvrir Awele moto yango ya ndenge nini? Awele moto yango oyo aye na masolo nini? Ekoyebana. Lisolo ya Awele yango oyo. Ma, eh, papa e, oui mama. Sikoyo mpo na nini opesi mwana biso mobali kombo Wenyi? Eh? Wenyi eza kaka kombo ti. Eh, bongo esali nini? Oh, olobi eza kaka kombo na ye. Elingi oloba nini kasi? Ah, ce n'est pas important. Eloko eza important na ntango oyo, ngai pesa nga bilei nalia. Eh, zwela nga biloko nalia ko mama. Ok. Mwana mobali abotami 8 jours plus tard. Papa apesi kombo na ye, alobi Weni. 25 ans plus tard, eh bandeko tozopusana kaka na lisolo ndenge ezobanda. Wapi 25 ans plus tard esika mwana mobali abotamaki? Awa mokolo yango mama na mwana na ye. Mais mama nazo comprendre te. Poni bakombo mibale différent nga mutu moko. Yo ozobenga nga Osina Kachuku. Tango papa azobenga nga Wenyi. Ah, Osina Kachuku mwana ngai. Mama, nandimi ke bakombo epesamaka selon ba experience ya bato. Pe nga napesi yo kombo ya Osina Kachi parce que nayebi oh ozali oyo banzambe bapesi ngai ntango espoir ya kobota mwana esilaki ngai na bomoi na ngai. Nayebi eke eza bongo mama. Me kasi esiko papa azobenga nga kombo ya Weni elingi oloba nini? Ah, wana kutu na meka nayeba natuna me ah, ah, nazwa réponse te. Alobela nga mpe eloko te. Ah. Tala tata mpe akomi. Ah, papa oye? Weni mwana ngai. Ndenge nini? Alobi Weni. Mwana pa aboyi asiliki. Ye? Oh, olingi oloba nini sikoyo? Eh? Tobenga kaka na kombo wana papa. Ah, nazo comprendre te. Mpo na nini oza koinsiste obenga ngai Noei? Eh, tuna ye nanu ko mwana, tuna ye. Weni eza kombo na poni na abenga yo mwana ngai. Nayebi kasi na bakombo nyonso mokili poni kaka oponaki Noei. Ah, oko comprendre kala mingi te. Te mama, papa explique nga sikoyo. C'est parce que nde nayebi Nwei aza ma, eh, bi, bilima ya mai. Nako explique yo na tango malamu okoyeba. Ebongo sikoyo te mpo ani? Ah, tika nakende kopema. Na natamboli mpe nasali mosala makasi. Napema nani? Eh, tata kimaka kesho wana. Akimaka kaka. Tika ya pema mwana ngai. Ah. Mama kombo mosusu abengaka mwana. Tata pe kombo mosusu abengaka mwana moko. Eh, tolanda. Epai tozali to, tomoni mboka, tomoni pe bato baza na mboka yango. Totiki libota oyo. Libota oyo bakombo ebele bapesa mwana moko. Ezalaka pe na kati ya zamba bazo, baza kobuka ba, eh, bambu. Ah, yaya ye. Oui. Ekekwe namoni eloko azosala te. Mosala yango kaka biso mibale, ye atikali na ndako. Ah, ndeko na ngai, obosani ekekwe oyo leki na yo azalaka kaka paresseuse, alembalemba eloko kaka ayebi, azela kaka basala nyonso mpo na ye. Tala, oyebi ya soki boye tokontinue boye, ngai nakosilikela ye. Tala, na minisi okokanda na ngai komata mpo azosala eloko te. Ebongo sikoyo ozo condamne eh banyoka nalobi ya kaka lelo ozolobela makambo eh, ekukwe ekukwe alingi kaka ya vana ndako bato basalelake mosala ah baza bandeko baza famille voilà nalobi yaya un jour bomona kanda na ngai likolo aleki oyo voilà bango wana bakontinue mosala mbala moko akati wana awele tomoni ntango abangi makambo amoni nioka keba alobi namoni nioka pito obiora keba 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 kima kima banioka mibale e bango moko bana mboka babanga mpe nioka nga kutu nakanisaka bamesana komona bango na bilanga na ndako partout partout banioka yango babimaka e bamesana kaka te Mbala moko pota mbangu, baluki nzela koluka awele na leki na ye. Tolanda e oyo banani oyo baluki banganga tongo tongo boye. Moto moko azosala bikilakila, alobi kende. Mm, molimo moko ebimi ebimi na baformule moko ya bapuissance comme une lumière eye na trône ya mokonzi. Ah, seke likambo ekosalema. Moto oyo akendaki ye moko na zamba, me asali likambo biso tomoni. Me to tozonga esika awele apotaki mbangu na ndeko na mobali. Obiora, me ezokima mbangu bo likambo nini? E bapito, bapito mibale. Tobandeka kokata koni. Yo na nani? Eh, wana voya awele. Yaka yaka yaka. Oh. Tango kaka bayoki mwana mwasi agangi, balobi secours nde ezolukama. Ah. Bakei. Awele, eza awele. Yaka yaka yaka. Osina kachi akoti likambo. Baya kotala boye disparu. Awele, ganga kasi nayoka yo te. Awele oza wapi? Loba awele. Awele. Bakomi koluka ye. Suspense. Mais mwana mwasi abandeka kokata koni kala mingi te awa. Bapoti mbangu bakoma oluka ye. Eh, toloba koboni banyoka si baswi. Mibale bazoluka ye. Awele. Awele soko soko ozoloba eloko tala loba te eloko ganga te koganga ko awele. Moto azoyanola te. Me nabondeli yo ko awele ganga. Oza wapi ko yaya ye. Moto azoyanola te. Awele. Pas de réponse. Ah, makambo wana ndimaki yango boye te. Ezokamwisa ngai. Que faire? Yaya, awele yaya e. Awele. Eh, bandeko tobanga mpo banzamba mabele bazalaka ndenge wana. Basala makambo na ndenge na bango. Oyoka kaka ono niongo moko kala to récupérer lelo. Okoyoka kaka ono basali eloko swale pa basala. Eh, ma bandeko landa. Akwei mikalikali. Bakuti eh, ebembe babangisa biso te filme ebandi kaka sikoyo. Awele azoyanola te. Sûrement nyoka nde moto aswaki. Awele azoloba te. Sikoyo baluka solution rapide. Soki nano mikufeli te, soki azopema baluka babatela pema wana. Suspense. Oh, kaka sikoyo tomoni mwana mwasi nakopota mbangu ye wana kweli mikalikali. Osinakachi akoti masolo yango. Ndeko ya mobali ye wana pembeni. Voilà bakomi koluka nyonso bakoki kosala. Mwana mwasi alamuka po eloko mpe esali kakweya boye toyebi te. Eh, akosoli espoir ezongi baseki. Ah yaya olamuki? Ah yaya malembe malembe yaya. Ah. Akor mpe bana mboka bayebi ba technique nyonso soki basui yo na nioka. Mayele ya kobimisa fene ezali. Sikoyo awele azoki pota. Pota ya nioka. Bamemi ye komema bazongisa ye na ndako. Nini esali boye? Okoka alobi lobi ba explication ebandi kobima. Awa tomoni mpe na ndako okokwe eh, sala noki bongisela nga moto wana ngai mama ah nauti osokola deja sikoyo nakende kobanda kobongisa moto e solo milinga nyonso ezwa nga na nzoto mama ah yo mpe sikoyo natinda nani ah, ah. sava tika nga mona apelisa moto yango mama alobi na mwana mwana mpe bapropre lokola mwana ville eh, mama e eh, bangambo ekomi kote oyo oyo likambo nini na mwana ngai mwana ngai asali lisusu nini awa tomoni famille na ye nzoka nde mama na awele ye wana ndeko baye kotika ye na lipeka bamemi na mokongo osinakachi akomi ti na ndako na bango basue na nioka mama akomi kobanga evola masolo ekomi babangelaka sante ya mwana mwasi nzoka famille monene bandeko misatu na mama na bango Eh, malembe malembe te awele kolela te malembe te ma, ah, malembe tozobongisa eh? tozotiaka kisi awele kolela te eh, yo baso deja na nyoka obioma kolobela kutu motu te na makambo esalami na awele eh, moto ayeba tata mama ah ndeko na ngai ngai vraiment makambo na yo naloba yango na bato nalobi te ke nozalaka songisongi mais nazo kaka naza kaka nde kopesa yo eh, mwa condition tala koyebisa moto te okomprendre nga merci um, bon eh, nga nakei nakozonga nsima eh, batela wele mpo na ngai oyebi okokwe ye kutu alingana naye koningana te lokola ekeko eh, batela wele mpo na ngai oyoki ngai moto asungi ye wana kei ye mpe azongi na ndako na bango ah. ebongo nini babomba ke baswaki ye na nioka eza likambo ya sika eh. Bandeko toujours tozomona kaka na libota yango awele ye wana bandi kolia na petit ah sikoyo ozomona ndenge nini mwana na ngai ah mwa ma, malamu mama sikoyo ça va ah, ok ça va nzambe akomisama ah mama ye oyebi makambo ezo mpo te kozotia nga mpasi nayebi te soki ezalaki motambo wana nyama akangamaki alingaki sukele wapi oyebi ya na mitambo mosusu ezalaka ko ekangi moto moto akokufa e eh, sala keba esika otyaka lokolo mwana ngai oyebi ya oyebi motambo ezalaka lokola arme ko ekoboma soki ozalaki na ndeko na yo te nalingaka peso eh, lisungi e eh, nakopesa banzambe merci soki obi orate mama nde nasuki wapi oza na chance mwana ngai eh, bon nakenda kotala eh, okokwe soki na cuisine nazosala nini eh, ça va e na nsima yoka obiora nakanisaki osinaka alobaki akozonga na pokwa eh, eloko mpe alobaki apa kende me kala wana banda akendaki fala azonga deja ti peut-être eloko moko ekomi na ndako na bango eretenir ye bon nazozanga komona ye nde no ozozanga ye eh. eh. kala mingi te azalaki ozangi ye deja ndenge nini okokomprendre te na comprendre nini ko ndeko na ngai aloba nanu na ntango moko na mitunaka soki bino mibale eh, boza liye na eloko moko boye. Ndeko na ngai, soki eza possible, wana eza prière na ngai. Te tika nasimba parfois malaria emati yo na moto. Ee, bo ndeko ya mobali olingi nini? Sentiment mitema esalaka ti. Nzoka mwana mwasi abandi kobeta lisolo ya Osinakachi. Mais lokola ndeko mobali ayoki yango mpe acomprendre na ndenge na ye, lisolo ekatani. Ah. Na nzela landa, eh, ekomi nini? Bakukule, ambiskadi. Moto moko abatami abimi. Yo sikoyo yoka sikoyo oke wapi? Eh? Yo, vraiment, tala makambo na yo, okoki mpe ya ngai te, na mboka na yo ya yo. Okanisi okoki okoki koya na kati ya lisolo awele ngai natika yo ngai nakende otelemela yo naoluka nani nawela yo na yo mwasi yo nde motu oboyi kotika ngai na kimia tala nabe longola maboko na yo na makambo na ngai awele alingaka mpe yo te alingi mpe yo te eh? Olingi nga ngai akoyebisa yo keba na monoko na yo sinon nakokanga monoko libela. Eh, tala moto alinga abangisa ngai. Oh, olobi nini okokanga monoko libela? C'est parce que oza ko se proclamer l'homme le plus fort na kati ya mboka nde bakobanga yo. Nini yango? Nalobi eh, ngai nabangaka yo ata moke te. Eluka, oza rien. Ah, olingi okufa lokola moto oyo aza zoba. Nakolakisa yo ke bato babanga ngai na mboka oyo. Suspense. Ye na ye awele na kati na bango. Okasi ngai nakotika yo osala oyo olingi, ngai mpe nazotala lokola mwasi na yo. Eh, je demain. Nzoka nde osi na kati alobi ngai mpe bendele ekokweya te. Ah, nandimi te ke tout va bien. Nani aloba eh? Osinaka jamais apesa promesse mpe asala te. Ah, nazobanga eloko moko ekoleli ye kuna. Nalobelaki oyo ya na ngai. Peut-être aza occupé na ndako na bango. Bazobeta lisolo ya Osina Kachi. Awele. Awele. Makambo nini nazoyoka ko? Oyoki nini? Obioma. Olobi nanga na loko, eh? Eza ndenge nini? Ye? Osinakachi, eh? Asali susu nini yango? Osinakachi likambo nini ko? Ah, lisolo ekatani. Likambo nini ekoleli ye? Touti komona bitumba na nzela ya bilombe mibali likolo ya nkombo ya mwasi. Na miniti oko Osinaka azwi courage, azokota masolo na ngai, abotola ngai awele. Ah, ya solo wana. Oh, alinga miboma vraiment likolo ya mwana mwasi oyo. Alinga kufa, nakolakisa ye, naboma ye na pete likolo ya awele. Ekosimba te. Ah, nayebi te bato mosusu balukaka nini mpenza. Eh? Oyebi eloko ya pasi? Nayebi na nga te. Eloko nini awele alandaka na mwana mobali wana? Peti wana oyo aza eloko te, akosala pe rien. Bazolanda ye, azokufa ye. Mais eza pouvoir moko boye efanda na kati na bango ya eza eh, ba famille na bango eza déjà lié. Sikoyo esali keno bango mpe bana na kati basolaka bien. Eh? Sikoyo osinaka aza na privilège balinga ye makasi. Oh, boni boye konga na mboka oyo biso nga nazalaka nani? Osinaka nzoka babetaki ye botu alali na nzela. Nsima nango landa mo oh, mwana mwasi atelemisi ye awuti wapi? Lisolo landa. Voilà aliaki nkuba atala boye e abangi abangi mpo ani meza na kimia ko na ye awa mpo na bolamu na yo kozala lokola mwana moke te. Ah, abangi elongi ya mwana mwasi. Ah, yo tika kaka tranquille, nazala nga moko pardon. Nayebi na nga te soki yo, yo nani. Nalingi na nga te olinga ngai contraire na volonté na yo. Nazosala nyonso mpo ozala sûr ke olinga nga na motema moko. Eh, bandeko yoka makambo ya bolingo ndenge ebandaka. Olobi ya milimo na bato ya nzoto na makila bayokanaka te na bolingo. Pardon, pardon, limbisa ngai, nakotika te parce que oza ya ngai, ya nga moko. Oh, olobi nini? Wana eza lokuta, ezalaka te. Tokotala kasi malamu eh? Zala prati oboma ngai nakufa mpo malamu nandima liwa. Ke namipesa na bamenace na yo. Obim, nakopesa conseil, tika awele ya koyamba nga kote oyo. Jamais, jamais. Yo mpe kolobaka jamais, jamais. Oza kaka moto ya mai na makila ti. D'ailleurs, nakoki kosala ete mokili mobimba oyo ezala na pouvoir na yo. Pesa nga bolingo nazosenga, nakozwa nyonso napesa yo. Mbano mbano tofiakwa. Eh, Obim, bandeko, ezalaka kaka boye. Mpo ya nini ko esika ozotala te, esika na nde bolingo ezolanda yo? Hey, nalobi eh, ezaka mwa likambo ya mikolo ti. Zela kaka, to ozala na biso. Zela na protéger yo ntina ntango malamu. Hey, ya ngai eza kaka yo. Mwana mwasi moko azobetama basolo bandoto ebele. Hey, nalobeli nano eloko te. Nazolobela makambo nayoki na likolo na yo. Nini eyeli yo ko? Eske eza ya solo? Basango pesa etamboli na mboka. Eh, mboka elalisaka te. Ah, ndeko, lokolo na ngai, lokolo. Hey, ah, moninga na ngai. Ah, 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 awele, tika, ezosala nga bien te. Naza na souci ya osina, osinakachi. Eh, ndeti kaka eloko ekoleli ye sûrement, nazoyeba te. Eh, nazomona kaka bien te. Nga namoni nyonso. Omoni nini? Namoni nyonso. Oh, yo olobi omoni nini? Ndenge azalaki attaqué. Ozolobela nani wana ko? Eh, ya Osinaka. Hey, baattaquer ye. Ah, seke mwana mwasi aza basentiment ya moto yango. Babeti kaka lisolo kombo apamba, mwana mwasi aningani. Bango nyonso batandi molongo. Awele atali pota te, mais ekuku epe aza na bapouvoir. Eh? Est ce que ya solo amoni? Amoni bato mpe babangi. Tolanda, tala libota oyo tomoni na mboka, libota ya Awele. Mwana mobali mpe toyebi esika lisolo na ye bandaki. Ndeti kaka mama apesaka ye kombo, papa mpe apesaka ye kombo. Mokolo ngo azongaka sa epayipayi, tala nzoto mabibi, tala mama azozwa ye na kolela mai na miso. Osi na kati, papa bimi, mama bandi kolela: "Mwana ngai ye e, telema, telema, telema!" E, bandeko, tokasango liwa te, pardon. Makambo ekoleli yo oyo esami ndenge nini? Wei, wei, papa sobenga wei, mama loka osi na kati. Bato mibale baboti ye, moto na moto na kombo na ye, me nazobanga soki moko apesi kombo ememakelakeli mabe, mpo mosusu alobaki ke kombo napesi yo eza kolamusa nga espoir nazangaki mpo nabota un jour. Awele abangi te na pota na yakei. Oh, obima, tikanga nano ko. Eh, tikanga nano na kimia ko. Tala, nayeka mpo na yo. Oyoki ekuku alobi makambo eyeli mwana mobali kuna ya ye te. Eza likambo ya danger ya moto te, ezwi nango likama te. Siko mpo na nini ekukwe? C'est parce que eza malamu te. Ya wele, zonga, zala makasi, zonga na ndako. Alobi yaye kokende te, sécurité eza moke. Eh, mwana mpo abandi boye, azwi bangu yango wapi? Obioma aza wapi? Sima aza na nzela, akepa na bango. Yaya, tozonga. Baconvaincre ye azonga. Na comprendre ke mitema deja eza na basentiment moko boye. Masolo yango ekoyeba na lobilobi. A oyo tomonaki akotaki zamba, abeti bikilakila, bapouvoir moko esali. Ah, ah, oyo nini ko? Ah, onotie, onotie, nayebaki te vie ya bato boye. Bato babatelaka yango, vie ezalaka important. Yo liboma nyezi yo, namoni yo na nalobi napesa yo mbote, obangisi nga ko. Mais ça dépend, nayebaki te ke nzoka obangaka na baniveau oyo. Oh, nakanisaki moto nyonso na mboka omoni ke aza brave, courage lokola ngai. Nzoka ozalaka lokola mwasi. Onotie, onotie, tala, keba, nabengi yo mbala boni? Omitosa, respecte toi. Omitosa nalobi. Nakobandela te. Oh, sikoyo okasi osala nga nini? Eh? Ok, parce que nasala masanga na ngai, okanisi ke nakomi kolangwa. Yoka. Nakozala sur ke nakomisi mino nono na classement ndenge ya ngai. Olingi oyeba nga malamu malamu, eh? Olingi osimba mbanga, otanga mino na se na miniti moke na kosasa yo na bien kende epai ya papa na yo senga ye bitumba ngai te o oh, vie na ngai njoku ah, mwa aventure kaka ko kesala aventure na bamasta na yo ah, bosana kaka ko papa vie na ngai bosana ti olutie c'est comme si c'est le temps naloba makambo na buzoba ozosala na baconseil ya bapaka Yeba ete naza na message moko important mpo na Igwe. Eza revelation. Nalobi ya zwa yango memela yango bandeke sango bayoka. Message eza mpo na bandeke te, eza mpo na Igwe. Ezoloba na ngai nasala nini? Bandeko bato mosusu baneglijaka boye, nzoka bango nde bayaka na ba revelation. Ebikisi mpe mboka, bato mpe bakumisi Nzambe. Me lokola aza na molangi ya masanga na maboko, moto akondima ye aza te. O, oh, likambo nini banganga? Molili ekoti, nani aluki nganga? Makambo esili. Oh, mwana na ngai, natali yo, makambo evandi. Esi o réussir o, o imposer mokonzi asala mbeba ye mokonzi asakrifie deux vierges bana mboka apesi bango na banzamba bapaya nyonso wana mpo ye aluka mwana mobali abota atikela ye trone yeba ete mission ya mibale nde ekokisami eh, yango wana tokozela Totala oyo ekoya nsima ya mbeba oyo mokonzi auti kosala. Mpe na ntango moko wana, zala prêt mpo na mission ya misato. Naza deja prêt. Nani aza prêt? Njoku. Ah. Makanisi na ye eza trone. Akotaka ndako ya nganga, nzoka nde mpo na koluka mokonzi un jour azanga trone. Ye aya ko regner. Na comprendre ba mission na ye. Ake na ba nzela oyo ayebi te ke nzela yango mpe esukaka. Telema. Tala elongi na yo kuna, sokola yango malamu. Akei, yoka ndenge batosaka banganga likambo na pouvoir. Nzoka course na trône, bato mosusu bake na nzela molili. Est-ce aza na makila ya famille royale? Ha, banzama mabele kutu bakosaka bango te. Sikoyo ozali protege contre ba colère ya banzambe. Colère ya banzambe ekobeta yo te. Ah bon? Ezalaka pe ba protection ti ba niveau oyo. E toyebi te bandeko soki un jour mokonzi akozala renversé. Oh, nayebi ke un jour banzambe bakopesa nga mwasi kitoko mpe nazolobela verite. Nayebi ekosalema bongo. Ngai naozanga ye te. Ngai nde nayebi ke ekosalama mbala moko, bato bakokamwa ngai. Bazambe, nalingi na ngai mwasi elongi mabe te, pardon, wana ekozala likama. Anuchie moto ya liboma oyo bato nyonso bayebi na mboka. Eh? Onochie abandi kobanga yo nde ozali liso ba nzambe dispari nzoka batindi message o e asekwi awuti kolala alamuki nzoka makambo oyo amoni yango na bandoto ndeti bavision balobi yo nde lisu ya banzambe moto nyonso na mboka ayeba yango moto nyonso atosa yango ah, liso yango banzambe moto ya milangwa moto oyo kwiti yango alamukaka nango mpe alalaka nango e eh, bongo banzambe yango bakomi kondimela na bato ya kwiti na kamwe oyo. Mokolo yango landa. Sûrement mwana mobali alali pongi. Ah, mwana ngai. Bilei na yo eza kuna na ndako. Soza na nzala. Falolia deja ti. Osinakachi sous le choc. Mwana na ngai. Pardon. Komi yo niokola pa, eh, na pasi te. Biso toke kowumela te na bilanga. Zala mobali, eh? Zala makasi. Tokowumela te. Eh, mopaya koti. Mbote na yo mama. Mbote papa. Awele boni. Boni mama na yo. Aza malamu. Ah ah. Namoni bandeko no pe baza malamu, eh? Ehe, likambo te. Bon, Nzambe merci lokolo ye. Anaya boye ekomi Nzambe likambo nini likambo te te. Nazalaki à l'aise te. Natika mwana mobali oyo na condition oyo awa na ndako. Te likambo te. Nakobatela ye malamu ti bino bokozonga. Ok, ça va. Ezala bongo. Ye nzoka nde masolo moko efandi na pete. Ah, ndenge nini nakami komona na tongo avant boye na bolali te butu mobimba vraiment olika nakende kolala bongo ndenge nini nakanisi oza bien sikoyo ebongo ozozela nini nazala bien lere nini ntango yo kimi nga oke mosika na ozala malamu koma ozoloba so nini wana awele nazali awele te suspense nzoka nde mosusu azalaka na banguya na ye ebelebele ye alataki elongi awele ah, ah, ah. ah bon na remarkaki yango ozalaki na posa na nga te yango nga mona alobi naya kotala yo mais likambo nini ezwi vraiment vraiment ozokotika koderange nga boye ti wapi mobali kaka moko na mboka eza nga Eh, otali malamu ya balugo me mobali kaka oyo azobetisa nga motema eza kaka yo te tala nalobi ya zela ngai nzambe na ngai bolingo esengisaka mpe molimo na moto ya mai na makila agbarugo alobi natingami yo nalela yo na kraka yo atako nazalaka molimo me naza na mposa bolingo ya nzoto agbarugo awa bandi boye ha seke awele aza na ngambo na comprendre deja lisolo mwana mobali asalaki choix nzoka bakoto oyo apesi chance te me yango bolingo ezalaka boye mpo ya nini moto ozokima tala ndenge azokangamela yo oyo yo ozolanda ye mpe azokima yo awele azongi oh, auti wapi pota mpe esili nanu te bauti kolata deja elongi na ye kuna elongi na ye esi ebimaki ye moko yeyo en personne ah agbarugo atie libaya nalobi bima siko kende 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 avant nasala eloko kosepela nango te oh, obim eh, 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 eh. obim eh? kita nano likwangola na yo nalobi kosimba nga te komeka kutu te obim pardon eh, kita nano machette na yo eh? ozi kosala nga mabe abarugo obarugo nalobi eh, ozomeka bakanda na ngai pardon bima sikoyo okende oh nakokende te natiko kaka yo moko souffrir boye kata moto bandeko makila etangi azaka molimo te makila moto ekatani ete eh! atako nyonso kosala yeba nga nalela yo nalinga yo nakaka yo moto ezongi suspense bandeko mwasi aboya ye na bolingo ya ndenge nini ah, bolingo ya bamistiki boye bolingo na ngai nalimbisi yo nalimbisi yo tika kobwakisa ngai dispari azindi na mabele nani wana awele me makambo yango eza boye ndenge nini eh, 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 mwana mobali ba histoire ya bolingo obim obim asevanouir ntango azokwea mikalikali toyebi bandeko bolingo mosusu eye kotya kaka bolingo mosusu eye mpe na makambo ya kobanga awele sikoyo abandi kolela mpo ye mpe azoya mpo na lisolo ya mwana mobali oyo ah, bandeko mwana mobali yango bangenge ba ebele boye abotama na yango to nini basi nyonso kaka ye e finalement nani akozwa chance obim awele awele mama azobenga mama bonjour bonjour mama mbote eh? Ah, ebongo awele aza na ndako te. Ebongo lera boye tongo tongo abe akende ba condition na ye na sambola boye. Akende kotala osinaka. Yango na namoni ke ti lero azoya te. Yoka songi songi eh. Eh. Eh? Apesa ata bonjour na mama na ye te. Ekukwe mwana oyo amonaka makambo ndenge nini? Vraiment. Akotika bolingo te esaka na vie ne boye comme ça. Likambo te mama, akozonga na ye. Likambo te. Juste mawa kaka ezalaki na ngai. Eh? Akende kaka ndenge wana atambola na bapota na ye. Na kati akendaki na ebale kotoka mai. Nzoka makambo ya sika ye. Ah mama nzala. Nzela nazoya nazokipe yo. Awele bazotuna aza nde bakote oyo. Ah bandeko, si balova yo. Azokipe mwana mobali ndeti kaka ke azomona eh, soki liwa na ye kasi liwa na ya ye peti. Hey, akei, akei nani yango? Ye. Ye nani ko ye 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 nani ko eh, mon, mon amour est-ce que oyo eza yo eza ngai ko o oh. Ebongo nani eh, oyaki lere nini oh kala mingi te eh? Eloni eyeli yo ko eh, outi kosevanouir olali te nzala nayoki nzala nayoki nzala makasi moto aza na ndako te kaka yo moko naza nga moko kasi mama atikelaki ngai bilei kuna na kati likambo te nazweli yo bilei na yo olia eh? Opema eh? Pardon nalingi opema ko eh! Akomi, akomi na ye kobanga bilongi ya bana basi mpo bilongi yango ezoya na batension bapuissance banguya oyo aleki abarugo. Tala ndenge abangisi mwana mobali. Sikoyo ntango awele aye mwana mobali azolinga kutu te akomobanga. Mbote na yo ebunike. Bonjour, otelemisi nga na nzela likambo nini? Naye kaka nde kopase o message oyo oyebisa na awele. Ah ah, mpo nini kaka ngai napesa ye? C'est parce que ayokelaka yo. Eh. D'ailleurs, ozali mpe moto oyo okopesa message yo mbala moko. Eh, loba message. Pardon, pardon. Lobela ye atikela nga moto na ngai. Moto no nani? Osinaka ko? Eh? Eh, loba yebisa ye atikela nga mobali na nga na kimia. Naza na choix moko, nalingi kaka te, pardon. Yebisa ye ameka lisusu te parce que nga naza une lionne. Tala nalobi ya lionne ya mwasi. Ha. Yo ozali lionne olali pongi eh. Nalobi ya naza awa te mpo nalekisa te ntango nango na maloba ya pamba pamba. Tala yebisa ye nabikisi ye na kanda na ngai ya, ya, ya bankosi. Pardon ye ayeba yango lobela ye. Eh, finalement mwana mobali oyo nazotuna kaka eh? Osinakati oyo bana basi nyonso bazokufela na mboka oyo nini yango kaka me moto mpe ayambi message alobi nakopesa eh, mwana mobali bozowelela ye bokateleka bokate ndambo ndambo moto na moto azwa parti na ye. Obim eh? Olobeli nga kaka te eloko nini esalaki ke okweya osevanouir obandaki ozalaki na machette ntango ozalaki awa osinaka nayoki mawa eh? Olobaki bien ke okoya na ndako kotala nga lobi namoni yo mpe susu te nabangi Nkem tala mwa makambo euti kosalema nazo comprendre te mpo na nini. Oh, olobi mwa makambo esalami ya ndenge nini? Pardon hein? Esengeli olobela ngai makambo nini esalamaki. C'est parce que nayoki yo nano te oloba boye vi na yo mobimba eh, tala nabomba nanu mpo na sikoyo nalingi na déranger yo te nalingi obangabanga te. Oh, nazo comprendre kaka te obangisa nga na nini vraiment eh, ozoloba nini wana lobelanga ko. Oyebi abarugo? Abarugo ah oh, mwana mwasi oyo ya molai wana ya tonda nzoto wana ah abarugo oyo akufela baboti eh? Ah ndeka bato babengaka ye sikoyo olingi olobaki bato babengaki bongo abarugo oyo nayebi aza orpheline te. Obandi so makambo ya sika. Tala abarugo. Aza molimo mobimba, esprit. Tala, eza makambo oyo bato balobi te. Nalobi bien, naza sur. Aza na ba parents ya mai na makila te. Hey, tikoloba boye. Nakoki ko expliquer nyonso boye te sikoyo. Eh? Na minute oyo, zela nanu. Nakozwa temps nsima nalobela yo nyonso. Eh, obandi obangisa ye malamu malamu. Ndenge nini ba milimo oyo bango babengaka mwana akufela baboti, yo olobi aza molimo. Aza na baboti na mokili oyo te. Aye, ebongo awuta wapi? Abarugo akoti masolo, abangisi mwana mobali ye wana akomi kobetabeta masolo na nsima. Me osinakachi bato nyonso bazoluka ye, bana basi yoka molongo. Ba misusu bakomi deja kopesa ba avertissement. Ah, justement baye kokutana. Ndenge nini ko malamu? Ah, awele oyebi eh? Napesi Nzambe merci mpo na kokutana ngai na yo. Likambo eza te, likambo eza nango te, kasi message te. Balobi eza avertissement. Awele, avertissement ya ngai euti wapi? Eh, awele tala oza na yo na baennemi ebele te na mboka kaka ennemi moko okanisi naza na ennemi oh nga alinga na makambo te o bon ça va toke gauche droite te aweli alobi nakebisa yo na likambo ya relation ya yo na mobali na ye ngai kende kolobela ye ye nde moto azwi liboma ndenge nini ye akende kokebisa ngai ke natika ye natikela ye osilaka ngai napesi kaka message ndenge nalobaki nalobi ntango abandaki kolobela nga nayebaki na nga keno bamenase na ye ezaka ya pamba me nabosani nano yo uti wapi ndeko na ngai nautaki kotala osinaka baatakaki ye na guerrier ya zoba oyo eh eh osinaka mawa eh eh akanisaki nayeba te makambo nekomi mpasi boye ça va yo mpe kende tala ye eh nakei nakende otala ye likambo te mais pardon na likambo nyonso kosala mm, malembe pardon zala prudente eh? nazala prudente nabanga nini oh ebonike oyebi nabanga na nga moto te tala mwasi lokola nga mpe susu mbano eh pardon mamba mike wana eh a mwana leki na obange na nini akeme na senga eh nakolakisa ye ti ah bon abarugo ayoki masolo abarugo ye mpe atie libaya ekosuka wapi bandeko ha bitumba eza makasi bolingo ya mboka bandeko yoka masolo milai à suivre prochainement tozela deuxième partie wana ekoyebana na kati ya God's Love International Venture merci à la prochaine Ndeko awele aza na ngambo lisolo ya bolingo nzoka nde na milimo bakoti yango bolingo mosusu ebandi na milimo et voilà mwana mobali oyo osinakachi ye nde akata masolo atala wapi na nzoto atala oyo azoya na molimo atala baoyo nyonso bazoya nzinganzinga lisolo yango eza kokoba et voici la deuxième partie na kati ya glyphe na bandimbola toujours avec Didier Parfait plaisir na moto nyonso awa ozolanda filme na biso et c'est reparti sepela awa tobandi awele. Deuxième partie. Ah, tomonaki akendaki wapi ntango awuti kotala mwana mobali azwi nzela na ye mpe akei kala te. Tomoni mpe Obunike akutani na ye na nzela, apesi ye avertissement, alobi message oyo eza mpo na yo. Mwana mwasi moko alobi abona ye makambo, tikela ye mobali na ye. Ye mpe alobi tia mwasi abangisanga ye nde nani mbano. Me awele po te esili te, me bolingo molende. Hey. Ekukwe eleki na ye ya mwasi Okukwe amonaka, ayokaka mpe aza moto ya barévélation, seke milimo evandi kati na ye. Esengeli okende sikoyo kobikisa ye. Ayoki mongongo, eh? Mongongo alobi kende, kende sikoyo obikisa ye. Ye nde nani? Okukwe, Okukwe, yaka awa, zonga awa. Eh, Okukwe, oh. Okukwe, zonga awa. Disparu. Ebongaki nzela nini? Ah, donc na film oyo moto akotambwisa biso masolo eza yeyo. Esika azalaka, bato bakamwaka kaka. Awuti awa ti alimu awa ti eh, Abarugo ye mpe molende na bolingo kaka ya, ya Osinakachi. E, abandi ye kuta abimisaka na moto. Tala ndenge abimisi moto. Ebongo moto aboye bapeseka bolingo, bakozikisa bato te. Eh, mokolo bokobeba na moto epela na nzela. Mpe kuna mbula ezobeta, Awele azopola pota na lokolo, nzela ndako mpe molai. Ah, asali mwa escale, abandi kosuba, akoti zamba. Ekukwe bakote wana mpo ye ayokaki mongongo, moto etamboli, moto ezotambola na nsima ya Awele. Ayebaki te moto moko abikisi ye. Moto abikisi ye nzoka leki na ye. Akomaki atan eloko elingaki esalema, atali, acomprendre ke likama ezalaki awa. Ya Wele, eh, eh, oyo nani? Etoke na ndako awa, oza na sécurité te. Okukwe, oh, toke ndako. Ye ayebaka nyonso, akomaka mpe atan. Okukwe, non, te, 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 hein? Comment ose-t-elle, mwana mwasi oyo, mwa mpuku aye lelo lelo lelo? Nakoyeba asali boye mpo ya nini, nani atindi ye, nakoyeba yango. Ah, soki olingi oyeba, kasi okotuna banzambe. Disparu. Nakamwe makambo oyo, moninga. Nayoka nanu bamenaces ya boye te. Nayebi. Ei, kanisa na makambo yango. Eske eleka mwana mwasi oyo akanisi akobotola bolingo ya Wele na makasi? Tala, ye mpe azala prête ya koboma ngai. Tala, jamais nakolinga eloko mosusu esacrifie bolingo na ngai na Wele. Mais eloko nazoyeba mpe te, nde nini kasi mwana mwasi ofa menace Awele? Nazoyeba te na nini. Tala, na wana kutu eza problème na ngai moke. Osinaka, tala, oza kosous-estimer bango pamba. Kosala bongo te. C'est le temps yo nde os'arme, ozala mpenza bien armé, surtout na mwana mwasi oyo eluka, parce que akozala prête aboma yo mpo bino nyonso bozanga ye. Tala na bien, bolingo naza nango awa eza au-delà ya makasi ya bomoto mpo na koboma yango. Ah bon, naza moninga na yo, hein, s'il te plaît, koloba nano ndenge wana te. Naza na confusion. Oh, bakomi kopesa baconseil. Oyebi ya Barugo? Oui, orpheline oyo akufela baboti. Ndenge bokanisaka Abarugo akufela baboti te, azali ndoki, sorcière oyo atambolaka, azopepa lokola mopepa kaina. Abarugo wapi ozolobela ko? Abarugo kaka moko oyo ngai toyebi lokola orpheline. Abarugo azalaka sorcier? Oui, ndoki. Oza sûr vraiment? Azodéranger nga, alingi nga na bala ye, tozala mwasi na mobali. Adéranger nga na baforme nyonso, batricks na bastratégie nyonso ya kindoki. Atindika nga na makasi tobalana. Kala mingi ntango tomenese nga na ndako awa. Tika, nakondima te. Oh, zala nanu sûr ko. Osinaka, zala nanu sûr. Okanisi na osala bashe na makambo boye? Ok, ebandaki il y a 2 mois. Azobetela moninga lisolo. Bakote oyo mpe nzoka moto moko mpe aza na mposa bolingo na ye, le guerrier de guerrier. Ah, yango nazokaba mna bato mosusu bakota bamasolo mpenza batya biso mabaya. Ozoloba boye mpo ya nini ko? Eh, ozondimela nga te ke non, nakozala mpe na chance nalonga likambo oyo? Nde nokoloba makambo ya boye ko? Tala, nazondimela osusu te. Ah, nga naza likambo kaka ya awele esili, nakozwa ye mpe aza momi na ngai, nzele na ngai. Nalobi nazo décourager yo te, mais juste que, ah, na minute oyo nga fona kende lukelo wa kodame e yango. Bino bokozanga koyoka nzala mpo na nini? Bino boza bato ya masumu ya koleka. Nalobela bino, botika kokotela mabe. Mabe eza bien te, bokovivre molai te pamba. Onuche, longola na place oyo sikoyo. Très bien, nasepeli. Ngai nazali na esengo lokola boreconnaître titre na ngai, Onoche 1, bakisaka 1. Titre nde ozolobela wana. Onuche, kotindika ngai na makasi te mpo na banda sikoyo kobuka mikuwa na yo. Longwa awa, tika ngai nalobela yo. Okokosala nga mpe eloko te. Ngai nazolobela yo na elongi farafara, okosala nga rien. Hey, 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 yo, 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 yo. Eh, nalobi nakobeta lokola mwana moke. Eh, ye mpe alobaka awa mpe okoto oyo masolo ezangi te. Yango ndenge ndeni lelo wenze ko wenze ezalaki kitoko mwa ete nazangi na maloba. Oyebi ndeke eh, obiki lelo mpenza ezalaki bien, wenze yango kitoko. Na naloba ngo na honnêteté nyonso ko banzambe merci mpo lelo wenze mpenza eleki pete. Nayoki mpasi te, nanyokwami te. E, teka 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 e, kitoko. Lobi zela tour na ngai. Ah. Oh, nalobi nakobeta lokola mwana moke. Tala, okoloba na ngai mpe eloko te. Hey, ozo continue. Tala, tala anishe yo kolangwa na wana. Tala, ekoboma yo. Tala, lotoko ekosa yo te, kokosela kwiti te, kosana kwiti. Tala, ba oyo balingi mpe bacorriger moto ya kwiti. Nalobi zela na corriger yo. Awele azotala, zela ngai dimanche nakozela otango. Tala, tika nazonga ndako. Awele na mosika amoni moto oyo ambriere mpo mwasi oyo bato nyonso balukaka na mboka yei. Ah, oyo nayebi ete eluka. Ah, pardon, nzela oyo yango te. Ah, vraiment, moto kwiti ozolandela ndeti wapi? Ah, adistraire yo pamba, adistraire ye ko mpo mwasi ya kitoko aleki nzela mosusu. Awela kati nzela mosusu. Azokende wapi? Sirma azozonga ndako. Croise mana moto akuti. Hey, ekelamu ya kitoko eh. Mbote na yo Onechi. Ah, oyebi oza digne bazwa mbote epai na yo lelo. Oyebi, napesa conseil moke: plus jamais oyokelaka eh, vaurien oyo gaillard zero wana oyo amibengaka le grand guerrier. Nalobi koyokaka ye te, aza na bamenaces ya pamba. Ye alingaka kaka nde bapesi basi nyonso ya ndumba ya mboka. Tika ye. Osinaka ye nde mobali abongi mpo na yo na mboka oyo wana. Nalobeli yo polele, nasali na nga jete o. Hey, moto akuti alobi makambo eza na nzela. Onotie bakisa 1, onotie 1 wana elobi onotie premier. Ah, voilà, ozwango mpenza onotie 1. Oyebi ye, nasepelaka no makasi. Kobanga te, Nzambe akopesa mwasi kitoko lokola ngai. Hey, ezala bongo, ekozala bongo. Merci parce lokola olobeli nga boye, esili te. Yango ezosenga mwa kopemelama, mwa molangi, mwa kwiti. Nalobeli yo merci lokola olobi likambo na ngai. Kende na nzela na yo. Ma, mwasi ya malamu ya mabe te, mobali ya mabe te akotelema liboso na yo. Ezala bongo, molimo te ekozwa place na yo. Merci mingi eh? Onuchi, merci eh? Sawa, neke na ngai te eh? Mama akoyoka susi pamba. Kobosana te, eh, yebisa Osinaka ete kobanga te, kolenga te, atako ba danger makama ekoya liboso na bino. Merci mingi, nakopesa message na yo. Eh, bobengaka ye moto milangwa, me soki abeti maloba aklasaka yango bien mpenza, lokola moto azosakola, lokola moto azopesa barévélation. Nani akoboya? If I had the opportunity, front and back, I would Et voilà, ye wana apesi révélation, akei. Oh oh, eh, voilà moto moko menacé na banyama zamba misato, ye moko na machette a se défendre. Mosika tomoni mwasi moko azopepa likolo ndeti molimo moko ya eye kobikisa ye. Ezali Osinaka, babikisi ye na banyama zamba. Moto abikisi ye, tala ye wana azopepa, azopepa. Toloba nini? Keno bandoki babikisi ye. Ntango apepi lokola kaka vision, amemi ye likolo ya ngomba. Osinaka ye wana se retrouve liboso mobange. Nalobi naza bolingo na yo te, ozobenga mon amour mpo na nini eh? Nayebi mpe yo te, nayebi te soki oti wapi. Wuti kobikisa yo. Vraiment merci mpo na intervention na yo. Naza quand même pas bolingo na yo. Ah, oyebi Nzambe na yo abangaka ngai, mais oza na choix mosusu te, oza kaka na ngai. Malamu nakufa nzela, oza nde ya ngai. Ngai naza ya yo te, naza ya motu te. Akwei, akwei, akwei. E okokwe, nzoka ye mpe amona makambo yango. Azalaki na mawa ndeti kaka awuti kozwa barévélation. Mais oyo touti komona elingi koloba nini? Makambo yango ekosalema ye nsima na yango. Landa okukwe tetino bioma. Sikoyo ozotangisa mai ya miso mpo na nini? Ah, mboka oyo eza na danger makasi. Oh, olingi oloba nini wana? E, tika banzambe bapekisa, baboya. Banzambe ya mabele oyo bakopermettre te eloka mabe eya na mboka na biso. Nazosambela bongo. Kasi eloko nini omoni mbala oyo? Message oyo eza mpo na yo te. Mais eza quand même eloko etali mboka na biso. Ah, kaka banzambe bayebi esika yo wuta, obimela mpenza. I vi na yo ezala kaka makambo moko akokamwa. Yawele aza na nsima so ozoluka ye ya solo. Mwana mpenza, makambo alobaka eza ya age na ye te. Ye Awele, sikoyo mama na yo aloba nini na bapouvoir mystique eza na ekukwe? Ah, ndeka balobaka ti okukwe aza na bapouvoir, abotama na yango. Ah, sikoyo olingi oloba nini? Na mama mpe ayebi na ye te, explication ezalaka nango te. Ah, olingi oloba na nga nini? Ke mama na yo eh, akanga misu, atalaka oyo nyonso oyo ekoko alobaka mpe asalaka. Tala bongo mpenza te, mais eza kaka ke mama na nga azalaka mpe na doute, azalaka na position te, ayebaka te nini akoloba. Sikoyo nani na mboka ayebi te ke okuku eza na bapouvoir ya banzambe? Tala kaka mama na nga moto andimaka mpe teke bapouvoir wana eza kati na mwana oyo. Eloko ezokamwisa nga ya grave yango wana, alobaka makambo yango na baparabole. Awele, c'est le temps tobanda kozwa sens na makambo oyo, tozwa totala position moko. Nyonso oyo ekoko alobaka, nazwa yango pamba te, nalekisa yango te. Mwana mwasi wana soki alobi ha ndesi kaka ayebi makambo nyonso. Nazobanga o hey. Ezobangisa nga, pardon. Hey, makambo alobaka somo. Epai ya mokonzi. O oh, Nzambe ya mboka Umuneke, boza, wa, boza wapi banzambe o? Oh? Est-ce que vraiment banzambe yango bopesi biso mokongo lelo? Ndenge nini tokoki koperdre mokonzi na biso na reine na biso mbala oyo bakei babungi? Onou Ah, bino bapaka toloba mingi te, namoni c'est le temps biso tokende na bamboka oyo eza nzinganzinga, toluka aide. Lokola bana mboka oyo ya biso banganga bazalaki na nguya te, bato oyo tokanaki basala basali te, namoni tokende na ngambo mosusu, tobima tokende na bavoisin. Oui, oui, olobi malamu. Sikoyo biso eloko nini tosali te? Elingi oloba nini ke biso tosala banzambe te? Peut-être banzambe yango nde batiki biso. Ah, batiki biso, bake wapi? Eh, bakende wapi siko? Bakende nzela nini? Tolanda bango ko mabe nini tosali? Eh, boloba na ngai, makambo ezalaka te, eza étrange. Ah. Nzoka bazolela mpo mokonzi na mwasi babungi, moto akokamba mboka nde nani? Et voilà, bampaka bazangi solution. Oh non, tobima kaka na mboka bavoisin. Ah, abarugo ye mpe alukaka bolingo, me bolingo alukaka nde na mobali ya nzoto na mai na makila. Me tala ye moko ndenge azalaka mystique, moto ya molimo. Eh, bandeko, bolingo ezalaka eloko ya rare, bato baluka yango ti na molimo. Hey, mbano bazowelela mobali na milimo na basi ya nzoto. Yoka moto milangwa, nasepeli mbala oyo napumbwa nakoma na palais royal e nakende mpe na lisanga ya bampaka navanda. E, njoku, sikoyo ozokende na direction oti wapi? Onuche, alors omeli ti tongotongo boye mpo obanda olukela bato makambo. Njoku, nayebisa yo, tala, kosepela nanu te na mabe oyo ekweli mboka oyo, kosepela nanu te. Onuchi, olobi nini wana? Onuchi, oza kosuggérer ke ngai nde moto naza responsable ya maladi ya mabe oyo eyeli mokonzi na mwasi na ye? Tala, yo moto olobi yango, ngai nalobi yango te, kasi ndenge kaka obimisi yango, nalingaki yo moko obanda koexpliquer. Naza na temps te, ngai moko mpe nake, nazoya. Njoku, nazobondela yo, pesa ngai ata lisungi, memanga te na mokongo comme ça nga nakende mbangu, nafuta yo. Yo lamusa tata na yo, yebisa ye amema yo na mokongo ti na palais royal. Njoku, tala, naza na réunion, lisanga bapaka bazozela nga kuna. Nga nazoloba, yo ozoseka. Oh, vraiment, moto yango bazozela nde yo. Eza nango clair ke en tout cas lotoko nde matiti na motu na yo, zododo eleki, ozoloba na gaz ya zododo. Mais après tout, est ce que nakodefa te mapapu na yo te, napumbwa ata kopumbwe? Onuche, onoche, tala, nabondeli yo, pardon. Yo oza na place te. Ah. Tika ngai, yo mpe ntango na yo nazwi nanu te. Nga boye tout droit ntina palais royal, bapaka bazozela nga na lisanga lelo. Nzoka bapaka, c'est vrai, bavanda, bayokana, basolola. Mboka ezanga mokonzi. Bapaka, nayebi moko mwasi, mwasi moko aza na nguya makasi. Boni moko boyebi, mwasi na nga akufa, azalaki mwana mboka wana, akoki mpe kosunga biso. Ok, dans ce cas, est ce que bondimi ke mwasi oyo ya nguya akoki kobikisa mokonzi na biso mpe na mwasi na ye? Me na nyonso nayoka awo, nandimika kosala yango. Tala, onou, bapaka, tika natuna bino, ntango ezali mpona kotala su makambo mosusu ya mosuka. Problème awa ezali ndenge nini tokobanda komona nano mamango mpe oyo azalaka na nguya. Eh, nazoyeba naza kaka na bafamille ya babokelo na kati ya mboka wana. Onou, nandimi ke tokosala ata voyage, tokokoma. Bon, tobima, tolanda, tokóma, toluka mama oyo. Eh, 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 landa eske bino si bomituna mpo na nini mokonzi na bino azali na mwana te héritier na trône na reine oyo boza na ye mpe lisusu bokanisa te mpo na nini mboka oyo bozangaka nganga nzambe yo nani kasi te ozoloba yo boye yo nani ngai nde odifogana Eh, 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 tokanisaki makambo yango nyonso wana kasi tosala nini na miniti oyo lokola banzambe bango mpe balobi te bakangi monoko eh, bapaka tosala koboni mokonzi na reine bakobengama na ntango malamu mpe nalobi abandeli moto te akosala eloko mpo apeshe yango nzoka nde bazozelaka liwa mokonzi ye banzambe balobi biso totala kaka eloko nini ekoleli biso boye ko ah, eza grave nayebi na nga te mpo nini mwana nga mobali ainsiste ke akobala nanu na age ya 27 ans kaka ti akokokisa yango ah mwana mwasi oyo ebongo sikoyo mama naloba koboni ye moko ayebi bakalkile azosala ti mama ye osinaka oyebi aza raison mpenza ngai nazoya na ndako oyo eh, nazozela mpe ngai mpe na ye tobalana ti comme ça nazala ka pembeni na yo nayebi mais oyebi osinaka mwana nga aza mwana oyo nakopona malamu te oyebi na batango mosusu na ndako oyo esali ye mosusu mikolo alingaka kolia kutu te na ndako ntango mosusu ko baaction na ye ekamwisaka ngai ye bokilo na bokilo yoka complicité osinaka ye wana komi oh chéri bébé ah ça va mon amour oyebi oyaki banda kala te kala mingi te nazosunga nde mama na cuisine ah, na kambo te yango wana obande kotianga pression mama kaka mpo na kobala eh, oyebi kaka te keno mhm. ezosenga bambongo nga sikoyo naza na bambongo yango te mm. kasi oyo ozokotela mama eh? mama azoforce nga ngai eh, yo mpo ozokotela ye ok bon retour eh? ye ntango azongi bayambi ye mpe malamu et voilà bavandi mwa lisolo oyebi eh? ndako oyo ekokoka biso nyonso te so tobi tovanda kaka awa ah toza combien yo oyebi te kobotela nga 10 enfants bana zomi mobimba ah tika bajeko g G to G te. Eh pardon, kata na bien. Olingi bana mingi te. Oh, nalingi oyeba ke nga mpe napesaka bana te nga Nzambe te. Oh. Bon, moto oyo apesaka Nzambe eh, bana eza Nzambe. Nzambe apesi nga déjà pouvoir. Voilà masolo entre mwasi na mobali. Mbote na papa. Eh, noi eza na likambo moko osengeli ngai na tosolola papa nalobelaki yo tika kobenga yango na nkombo wana koa nalobi naza tata na yo mpe naza na droit nyonso ya kobenga yo na bakombo nyonso oyo ngai naponi ah, eh, likambo te continue eh? jour mosusu okosilika mpo na kolinga kutu tobenga na nkombo wana ah, wana yo moto olobi osinaka esengeli omema makambo malembe na papa te koloba na nga bongo te eh? comment ça elingi oloba nini makambo azoloba nini wana abenga nga nui eh? bakombo wana ekangami na bakisi ya bokoko avec le temps tika koganga te makambo yango ekoleka nango tika avec le temps ah. Ah. aza na baraison na ye ah. Bakombo mosusu elandaka. Yoka lisolo na bia yoka nga kombo na mwasi nazopesela yo na ndenge ya calme ko tika nga kimia nalobi tika ngai ngai na likambo nini laisse moi tranquille tika nga ko yoka te nalobi ya nasala oyo nyonso mwasi alingaka oyo nyonso mwasi oyo ebomaka mwasi yango naza nango mpo na yo zela nga nalobela yo te Oh, yo soko komikumisa nani le chef de guerrier ya nini yango? Eh? Voilà bolingo na ngambo oyo chance eza moke. Et voilà ye wana alobi ba stratégie elu e, eleka mpo baloba mpo na kokanga kipungupungu tia kaka soyi malamu. Mwana mwasi moko na nsima ndako, mwana mwasi yango ndeti kaka agite, panike, e kolengalenga, ah, azozela moto ah osilaka ye wana ezala eh, namemela yo te malembe namemela yo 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 tika tika nalobi nomemela nga boni boye ko boni génération perdue osinaka pardon pesa nga chance na vie na yo mbala moko ata une fois anori Aouri. Eloko nini ezwi yo ko? Eh, operdre fierté ya mbombo mwasi mwasi oyo ya mboka oyo ezalaka soni eh? nalingaka yo je t'aime nalobi eh, na motema nazalaka na yo ah bon ozoloba mpe boye depuis ka mwana mwasi ya mboka oyo amibwaki mona mobali amikaba eh, ozopanza na yo mwa boye likambo nini limbisa nga kasi me nalingaka na ngai yo te osina ti nalingaka yo pardon ko sala lamuka na bandoto na yo tala sikoyo réalité longwa wana osinaka na bi ah, pardon pardon pesanga chance oyo ko nalingi kaka yo pardon auri kende na ndako na bino kende osunga mama na yo eh? olie otambolaka nzinganzinga awa olukela mobali oyo makambo ayebi te osinaka eh, bandeko oyo bandeko koloka moto alokaki ye nani oh, yo nalobi etikanga te yo ozokanga te nabe tala komeka su te soki obandeli okomona mamu nasala yo tala kopesaka kanda te pardon nalobi pardon te yokanga te nazoko eponga nayeka nga moko bolafa boye vraiment naye nga moko ofele ata yo moko osinaka nakokufa o eh, tala olingi nakufa o o eh. Eh, mawe tala soki eza destin na yo siko nakochange yango ndenge nini osilaka pardon ko eh, tala kaka naza na mposa ya bopikiliki bwa bokundu bwa yo eh, bandeko mwana mwasi oyo oyebi kasali mpenza likambo oyo kaka nandimaki te amibwaki amikabi bolafa bato bayokaki masolo mwana mwasi bomonaka azalaka molimo nzoka abarugo ye mpe kaka bakote wana makasi kaka na masolo ya osinacha, osinaka ah yango sikoyo tokobanda na moyen nini tobanda koluka likambo oyo esila isila mpe tozala na kimia banzambe baboyi koloba e biso bampaka onowu hey onowu hey onowu eh How many times have I called? Combien de fois nga nauti kobenga yo? Mbala misato. I think Tala nakanisi onoche will be a ye nde useful akozalaka in solving eloko this ya mystery. malamu mpo tozwa solution na mboka oyo. Eloko oyo ezangi biso eza onoche. Ah, olobi malamu. Yoka, mwana ngai, papa, nalingi nalakisa yo bamabele nyonso oyo eza ya ngai. C'est parce que lobi toyebi nanu te o. Ah mais papa ozoloba c'est comme si ozomona liwa pembeni te oyebi liwa eza nango mpe eloko naboya te soki eye lelo kasi nakokufa na nga mpe te lelo lobi to kala mingi te nakobanga mpe te soki eye eye nango eye nango ah malamu papa loba ah ah yo ko vivre okomona bakoko na yo papa mm, nayoki yo mwana eh, omoni ya ha, moto ya mayele amonaka mosika le prévoyant n'a jamais regretté alobi mwana nalakisa yo bamabele nyonso oyo eza ya ngai Eh, bakomolobela héritage topema moke o ngai nalembi yo eh, mwana okokwe ah nga mpe nalembi mama topema na sa nzete te mama tokoki kopema awa te tokende na ndako topema ozomona teke ngai nalembi place eza na sécurité te mpo na biso oh yango na banguya nyonso wana olobela kozwa yango wapi ti epermetaka bato baraisonne lokola moto te ah mama e boyebi doute eza mabe yo kende na yo biso topema na biso na sa nzete ah yo kende na yo tika biso tozoya eh, kende tozoya lokola aza mwana moke moto akondimela ye aza te me keba makambo azoloba nazobanga ekokisama. Soki bautaki nzela bilanga, voilà na kilo bango balembi. Mama na yaya mobali na sa nzete balobi bapema mwa moke. Okukwa alobi bo nalobi boyoki te nga nake na ngai. Mbala moko na nsima lande ayebaki ayebaki nzoka ayebaki oyebi ke na nzete ezindi mama azindi yaya azindi mbano likambo nini oyo mama azolota azomona akomprendre ke makambo eza nzoka ya minene oyo basengeli kondimelaka mwana moke mama mama moto asunga ngai moto asunga ngai hey mama e oh nakasaki e napekisaki kozala te na sa nzete wana nga mpe naloti ndoto moko wana mama napekisaki yo okukwe e mama na mwana balotaki nzo, nzoka ndoto moko landa onuche moto milangwa alangwa zododo e, bazoluka ye bazoluka ye na nani le grand guerrier azolanda na nsima aye eh, abandi komilela moni ya otiaka monoko pamba otiaka monoko pamba abandi koluka nzela mbala okuta esili e tala eluka alukelinga makambo e Eh, yango yango bino likambo nini boye ko eh? Eh, nazotuna bino bolingi osali mabe mpo ani olutie tala nabia kosangana nga te tala pesa nzambe no merci parce que bokilo na nga nde moto akobikisa yo soki ye te nalingaki napanzapanza yo mike mike lokola nyama zamba tala okosala nga rien eluka toke na biso tika ye ah mama bokilo tala yebisa onuche atalaka makambo na ye atika makambo na ngai oyo ya ngai ye ya ngai ya ye ya ye sinon akokufa avatala na ye koka nini yango susu tala akeba ee aloba na ye ndenge alingi asala oyo akosala akosala ngai rien sikoyo eloko nasali bango nasali nga mabe nasali mabe te nabandaka kolobela bango keno makambo nyonso mabe basalaka na mboka oyo balobela bango te olingi oloba nini oyebi eh? oyo monene wana eluka oyo aza lokola hippopotame wana mwa tala mibali ya basi ebele na mboka oyo ayebi kobebisa na bana mike mike na baminere c'est parce que amilobaka ke non ye aza le plus grand guerrier ya mboka tala ye solo wana tala oyebi eloko azozela sikoyo mwasi azokana awele tala nazokosa yo te mama eh. Sikoyo na comprendre raison azobenga nga mama bokilo. O comprendre mama? Omoni? Eza possible te o. Alonga te o. Parce que naza na confiance ya awele mwana yo. Akomeka kutu te. Ça va nayebi nini nakosala. Tala, mai ya moto ekopekisa ye, akoyeba ndenge nakosala ye. Soki olingi obanda kosopele mai ya moto na tolo na ye wana. Hey, nalobi botosa mboka oyo makambo mabe ofo esila o eh, oyebi ke moto ya milango abeti masolo correct eza mpe na nzela mama na awele ayoki kaka lisolo ah nzoka mwana na ye mwasi mosusu abelela kote oyo mosusu abelela kote oyo ah. Na ndako awele lisano na moninga na ndeko. Voilà baza kosakana masolo ya baje ya mboka. Okoko abimi mpo ye azalaka soki alobi makambo ekwei. Ye nde moto alingi abebisa sikoyo mboka mobimba. E, alobi kaka ye. Oh, nani yango alingi abebisa mboka oyo? Alingi yo. Kasi oyebi nanu te eloko azobomba mpo na yo. Oh, ye ye mwana mwasi yango ayebi ngai, alingi ngai, nani yango wana? Bon, est ce que okoyebisa biso mwana mwasi yango nde nani? Alingi a utiliser yo nde mpo a réussir na ba mission na ye. Oh, zela nanu. Ye nazo comprendre te exactement olingi oloba nini wana. Azokanisa yo ozokanisa oyebi ye, nzoka nde aza oyo yo ozokanisa te. Mpe yeba ke soki ozwi moyen ya kolongola ye na nzela na yo nde okoki kobika. Azokebisa ye na mwana mwasi moko parmi ba oyo nyonso bazokufa yo moko, keba aza oyo yo ozokanisa te. Hey! Abanda kopona lero oyo mpo bilongi oyo bazokufa baza mwa mingi eh? Mpo bilongi yango ekomi ebele. Ah, mwana mobali asuki sikoyo. Nani yango wana azolinga ye me aza oyo ye azoyeba te? Tala na nzela nganga. Ah, bandeko misusu bakomi na bolingo ya nganga ya kisi ya molili, mpo mwana mwasi oyo toyebi misala na ye, akendaki ye moko komikaba na mwana mobali, me lokola babwakisi ye, atalisi bakoto oyo. Me nganga, eza na mwana mobali moko boye ngai nalingi na motema, koloba susu mingi te, esi namoni ka na yo. Ah, alingi alamba lisolo ya bolingo na kisi. Donc mwana mwasi oyo alingi ye nde alonga makambo oyo. Eh, motema mwana mobali oyebi soki nani aza na kati. Voilà, toyeba eloko nganga kopesa yo, nzoka eza na dele po lelo ata emeki kosala, lobi keba ekolemba, po kisi, kisi suka nango mpe epolaka. You wish to have that young man all to yourself. Oyebi kaka decision oza nango ya kozwa mwana mobali oyo akoma ya yo moko, c'est vrai, mais likambo eza pasi te, okozwa jeune homme wana mpo na yo moko. Merci, merci nganga, merci. Yana nazali awa. Ah. Nganga pa koloba kaka boye mpo opese mbongo alia na ye, aselo kaka mwa bikilakila okende. Yango bana basi mosusu batimba na bango ta. Nini etikali? Balingi balonga mwana mobali na nzela ya kisi, balobi bolingo ya kisi yango nde kosimba yo. Yoka ba exigence na ngai, okomema okomema set régime e, ya kotela ya makemba, okomema manioko set ya kokemba, okomema soso misato, okomema. Nakosala nyonso nyonso koloba nganga, nakoloba nako, yo yo lobaka, nakosala, nakolobela yo eloko ekoya nsima mpo na kosala. Nayoki yo. Okosepela posa ya motema na yo. Nganga na ngai, yo nde na elongolaka babandaka boye. Ayoki ya toyebi te lobi ekozala ndenge nini. Ah, yoko moto eloko nini evandisi na sa nzete boye? Obunike apusani, atali osinaka, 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 osinaka. Oh, ozosala nini awa ko yo moko boye ofandi kaka kimia? Ah, merci lokolo ye. Omonaki ngai te ntango nazoya? Nde nini okomona ngai ntango oza wana perdu na kati ya mémoire na yo? Ndeko, kolanda ngai te. Nazalaki na nzela na ngai, nazokende na ndako ya Awele, me nayeka boye, namoni yo, nauti mpe kuna. Osinaka, elongi ezoderange yo, mpona nini ofandi awa yo moko kosala semblant te? Lobelanga vérité. Okokwe alobeli ngai eloko moko boye ko epesi nga mawa. Tala, nazokanisa mingi. O okokwe lisusu. Mbala oyo alobi su nini eh? Nini yango? Alobi moto moko na kati ya mboka oyo aza mwana mwasi, alingi autilize nga mpo aréussir bamission na ye, bamission na ye aza mpona kobebisa mboka. Nazokanisa nayebi moto, ayebi moto yango. Nayebi sikoyo nani nani yango wana. Abarugo mbano. Mais asi aéchoué, nayebi so bien, akwei na ye pamba, nyonso akoluka pamba. E oya kobandela kobenga kombo wana deux fois, ya kobima wa. Pardon, oh, eloni ezwi yo nini? Ezwi yo eh? Soki ozobanga ye wana, etali yo, ngai te. Ngai nazobanga ye ata moke te, mpe jamais nakobanga ye. Oyo akosala, aboma ngai. Tala, asala mpe mission na ye comme impossible. Eh, pardon hein, koloba nano bongo te, on ne sait jamais. O hey! Ah, babangaka mbula na mopepe te. Tala bato oyo eh, kaka ebeti makambo nalobi yango oyo. Nzoka tokovérifier nani alingi abebisa mission na, ya mboka oyo, abebisa kimia ya mboka na nzela ya bolingo. À suivre prochainement. Tozela bongo troisième partie elobela biso. Onye na-achụ m achụzina m, ọ dịghị ihe m mere gị. Onye na-achụ m achụzina m, o nweghị ihe m mere gị. Onye na-achụ m achụzina m, ọ dịghị ihe m mere gị.